Balingami kati na Nkolo, mbote na nkombo na Yesu Masiya. Topesi Nzambe lokumu mpo na ngolu oyo tozwi ya kozala na bomoi mpe susu mingi ya koyoka maloba na ye oyo maloba epesaka bomoi. Yesu alobaki ete moto akobika kaka te na lipa kasi na maloba nyonso oyo ekowuta na monoko na Nzambe. Yawe, topamboli mpe tokumisi yo mpo na occasion oyo tozwi ya koyoka susu maloba na yo mpo na koleisa milimo na biso, elimo na biso mpe nzoto na biso. Na nkombo na Yesu Masiya tobondeli, napamboli monoko oyo ezali kosakola maloba oyo, napamboli mpe matoyi, motema nyonso oyo ezali koyamba mateya oyo na mokolo ma lelo mpe na mikolo mizali koya. Nkombo na yo ekumisama. Na nkombo na Yesu Masiya tobondeli. Amen. Lelo tokoloba na ntina na malakisi oyo topesi nkombo Losambo na Nkolo Yesu. Losambo na Nkolo Yesu. Wana nde titre ya mateya ya mokolo ma lelo. Losambo ya Nkolo Yesu. La prière de notre Seigneur Yeshua. Losambo oyo tobengi yango Libondeli ya nganga-nzambe. Yesu Masiya ayaki na mokili oyo lokola Mobikisi ya bato. Ayaki mpo na kosopa makila na ye mpo na kosukola masumu ya bato na mokili. Yoane Mobatisi alobi ete, Botala Mpate na Nzambe oyo akolongola masumu ya mokili, masumu ya bato. Yesu Masiya ye tobengi Nganga-Nzambe Monene. Na ntango na kala, na bondeko na kala, nganga-nzambe azalaki moto oyo asengelaki ayamba ba mabonza to mbeka kouta epai na bato oyo bazali koya mpo na kotumba mbeka epai na Nzambe. Nganga-nzambe akoyamba ba offrandes to ba mabonza mpe ba holocaustes to ba mbeka, ba nyama ya kotumba mpo na kosenga bolimbisi epai na Nzambe. Bongo, na Bondeko na Sika, Yesu Masiya ye moko azali Nganga-Nzambe, mpe Yesu Masiya ye moko azali mbeka oyo esengeli etumbama, epesama lokola mbeka, lokola offrande epai na Nzambe mpo na bolimbisi ya masumu. Mpe Yesu Masiya azali Nganga-Nzambe ya kulutu ya banganga-nzambe nyonso. Na ntango na kala, na ntango na Israele, mpo na kozala nganga-nzambe esengeli kowuta na libota na Aaron, esengeli obima na kati na libota na Levi, na libumu ya Levi. Kasi Yesu Masiya toyebi ete abima na libota to na tribu ya Levi te, kasi abima na tribu ya Yuda, Yehuda. Bongo Bonganga-nzambe oyo ya molongo ya Levi, to sacerdoce levitique, esilaki tango Yezu Masiya aye na mokili. Sacrifice to mbeka oyo ba nganga-nzambe ya bondeko na kala bazalaki kopesa, bongo sacrifice to ceremonie wana esilaki yambo Yezu Masiya aya. Yesu Masiya nde asukisi sacerdoce to bonganga ya libota na Levi, bonganga ya libota ya Aaron, Yesu Masiya asukisi yango. Yesu Masiya azali mokitani ya libota ya Yehuda to Yuda. Yesu Masiya azali bongo nganga-nzambe na molongo ya Aaron te, na molongo ya Levi te, kasi na molongo ya Melchisedeke. Melchisedeke oyo azalaki nganga-nzambe avant kutu Abraham ayeba na kokoma mosali na Nzambe, Melchisedeke azalaki deja nganga-nzambe. Tango Abraham Abalama awutaki kobunda etumba, mpe alongi etumba, Nzambe alongisi ye etumba, na kozonga na ye akutani na nganga-nzambe Melkisedeke, oyo azali nganga-nzambe ya likolo, nganga-nzambe ya Mokonzi Yawe na biso. Bongo Melkisedeke azalaki nganga-nzambe oyo aleki kutu Abalama na bokonzi, oyo aleki Abalama na bokasi, oyo aleki Balama na lokumu. Ezalaki nde Yesu Masiya ye moko. Yesu Masiya oyo azalaki nganga-nzambe na molongo ya Melchisedeke, bongo azali kulutu koleka Aaron, azali kulutu koleka Lewi. Yesu Masiya azali nganga-nzambe ya libela. Bongo atumbi nzoto na ye lokola mbeka mpo na masumu ya mokili mobimba. Ba sacrifices oyo ezalaki kosalema na tango na na tango na bana Israele, Ezalaki te kolongola masumu, kasi ezalaki obele kozipa masumu. Ezalaki bongo kobomba masumu mpo na ezela ntango oyo makila na mpate na Nzambe ekotanga mpo na kosokola masumu nyonso ya mokili banda Adamu na Eva tii ntango oyo moto ya suka oyo akovivre na mokili oyo, moto ya suka oyo akosumuka na mokili oyo mpe akosenga bolimbisi, makila na Yesu Masiya ekosukola yango nyonso. Tala ntina tolobaka ete Yesu Masiya azali Nganga-Nzambe monene, Nganga-Nzambe ya libela, aza na ebandela te mpe aza na suka te, mpe azali Nganga-Nzambe ya suka. Kowuta na, kowuta na bonganga-Nzambe ya Yesu Masiya to sacerdoce ya Yesu Masiya, eza susu te na moto oyo akoyamba mbeka mpo na bolimbisi masumu. Mbeka ya kosala sacrifice ya masumu ezali lisusu te. Kasi Satana asili koyiba yango mpo na kokosa bato basala ba sacrifice ya makila mpo na bazwa mbongo, mpo na bazwa lokumu, mpo na bazwa succès, mpo na bakoma soki mpe ba, ba grand joueur, grand footballeur, to bakoma ba champion du monde, mpo na bakoma ba star ya mokili. Tala lolenge Satana azali kokosa bato. Aza ko continuer kosala sacrifice ya makila. Et pourtant Nzambe azalaka na posa ya sacrifice ya makila ya moto te. Kutu na bondeko na kala, sacrifice to ba holocauste oyo banganga Nzambe bazalaki koyamba ezalaki te koboma bato, ezalaki nde koboma ba nyama. Satana nde lokola ye azalaka toujours mobebisi, Jean 10, 10, moyini ayaka mpo na koyiba, kobebisa mpe koboma. Bongo moyini atindaka bato oyo bayaka koluka lokumu epai na ye, mbongo epai na ye, to misala, ba postes. Satana akokosa bango, akoloba ete, Lekisa ndeko na yo, lekisa tata na yo, lekisa mama na yo, to lekisa bato ya balabala, bato ya quartier, mpo na ozwa mbongo, mpo na osomba ba voitures, mpo na ozwa lokumu. Wana ezali lokuta ya Satana. To mpo na okoma ministre, to mpo na okoma soki mpe nini, okoma PDG, esengeli kosala ba sacrifices boye. Wana ezali lokuta ya Satana. Yesu Masiya asala, asala sacrifice wana, asopa makila na ye mpo na biso tobika mpe tozwa bomoi na seko. Baye oyo basalaka ba sacrifice na nzela ya Satana, bango bazwaka bomoi ya seko te, kasi bango bazwaka ya kufa ya seko. Kasi biso oyo tondima sacrifice ya Yesu Masiya, tozwaka bomoi na seko. Mokanda na Yoane, Jean chapitre 17, tokotanga na lifalansa mpe tokolimbola na lingala. Tokotanga yango na Bible oyo tobengi Bible de Yeshua, Bible de Yeshua Hamashia. Biblia oyo ezali Biblia ya français ya malamu oyo ezali mpenza Penepene na Biblia ya ebandela ndenge ezalaka. Ba Biblia, ba version mingi oyo toza na yango ezali mpenza te ndenge maloba epesamaka to lolenge oyo Yesu Masiya alobaka to lolenge oyo ba profeta balobaka. Ndenge ba traduire makambo ezali ko changer bongo sens ya makambo. Kasi Bible ya Yehoshua Mashiya ezali bongo kolimbola to ko traduire ndenge mpenza Yesu Masiya alobaki, ndenge mpenza baprofeta balobaki, ndenge mpenza Nzambe alobi. Tika ete tosala makasi tozwa Bible oyo, Bible de Yeshua Hamashiah. Okoki kozwa yango na internet, o telecharger yango mpe ezali ofele, otie na telefone na yo. Soki mpe oza na makoki ya kosomba yango, osombi yango mpo na lokumu na Nzambe. Yohanan to Jean chapitre 17, Yohanan mokapo ya 17, totangi boye, Ayant dit ces choses, Yehoshua leva les yeux vers le ciel et dit, Père, l'heure est venue, glorifie ton fils, afin que ton fils te glorifie. Na lingala tolobi boye, ntango ye asilisaki koloba maloba oyo, ntango Yesu asilisaki koloba maloba oyo, atomboli miso na likolo mpe alobi, Tata, ntango ebelemi, kumisa mwana na yo, mpo ete mwana na yo akumisa yo. Aleluya! Nzambe na likolo, mokeli ya likolo na se, ye nde atindaki mwana na ye na mokili awa mpo na asala mosala moko songolo. Yesu, yambo aya na mokili oyo, azalaka na nkembo na ye uta likolo. Bongo atikaki nkembo na ye, alati nzoto ya biso bato na mokili, nzoto ya pasi, nzoto ya bolembu, nzoto oyo ekufaka nzala, nzoto oyo elembaka, ezalaka na posa ya kolala. Kasi nzoto ya lola, nzoto ya likolo, eza na posa ya kolala te, eliaka te biloko oyo biso toliaka, ezalaka pe na posa te ya kosokola to kokende na toilette, ezalaka pe na situation ya kobela te, ezali nzoto ya likolo, ezali nzoto ya kitoko makasi. Yesu Masiya atikaki nzoto wana, alati nzoto ya mokili mpo na aya na se awa mpo na kobikisa biso bato na mokili. Verset 2. Selon que tu lui as donné autorité sur toute chair, afin qu'il donne la vie éternelle à tous ceux que tu lui as donnés. Engebene na lolenge ete opesaki Mwana bokonzi likolo na bato nyonso, mpo ete apesa bomoi na seko na baye oyo nyonso opesaki ye. Aleluya! Nzambe Tata atindaki Yesu Masiya na mokili mpo na apesa bomoi na seko. Mpe Nzambe na mabongisi na ye, na mokano na ye, abongisaki banani esengeli bayamba bomoi na seko. Ndeko na ngai, soki yo okomi mwana na Nzambe, soki yo ondimeli Yesu Masiya, soki yo oyambi mateya oyo eteyamaka nkombo na Yesu Masiya, nkombo na lobiko, soki yo oyambi nkombo wana, ezali ngolu monene. Mpo ete na kati na libota na yo, eza na bato oyo babotama, bayokaka mpe mateya oyo, kasi batikala kondimela Yesu Masiya te. Eza na basusu oyo babotama na, na bomoi na bango, bapona na bango kokende na nzela na bakisi. Eza na misusu oyo babotama, abotama deja na kindoki kuta libumu ya mama na ye. Eza na misusu oyo abotama, babotama soki pe na ba situation ndenge na ndenge, asuki akomi na ba religion mosusu oyo ezali komema moto na lifelo. Kasi yo ozui privilège ya koyoka kombo na Yesu Masiya. Nzambe nde mutu apona yo kati kati na bato ebele. Tika ete oyeba na kokumisa Nzambe mpo na ngolu oyo. Verset 3, Or, la vie eternelle, c'est que ils te connaissent toi, le seul véritable Elohim, et celui que tu as envoye, Yehoshua Hamashiah. Na lingala, Nzokande, bomoi na seko ezali ete bato bayeba yo, obele Elohim, Nzambe ya solo, mpe bato bayeba oyo yo otindaka, Yesu Masiya. Definition ya vie eternelle, definition ya bomoi na seko. Soki batuni yo bomoi na seko ezali nini, eyano ezali ete bomoi na seko ezali koyeba Nzambe mpe ezali koyeba Yesu Masiya. Bomoi na seko ezali koyeba Nzambe mpe koyeba Yesu Masiya. Koyeba Nzambe ezali ezali na bokeseni na koyeba nkombo ya Nzambe. Koyeba Yesu Masiya ezali na bokeseni na koyeba nkombo na Yesu Masiya. Lelo oyo bato nyonso bayebi nkombo na Yesu Masiya. Moto soki na butu alali aloti ba ndoto bazali kolanda ye to bafini ye kingo to babambi ye kibota, akosutuka alamuki na nkombo na Yesu Masiya, na nkombo na Yesu Masiya, nabengani yo. Wana moto nyonso ayebi yango. Atako bato na soloka, soki akomi pembeni na liwa, atako moyibi, atako mobomi, assassin, soki bakangi ye, etikali mikolo mibale pona baboma ye, akomi kosenga Nzambe, Nzambe, limbisa ngai, Nzambe, pardon, Nzambe, kanisela ngai. Na tango wana, akanisi kombo ya Nzambe. Kasi atikalaka koyeba Nzambe te. Cela veut dire, atikalaka ko vivre te elongo na Nzambe. Bomoi na ye ezalaki na yango na posa ya Nzambe te. Atikalaka jamais koluka akumisa Nzambe na bomoi na ye. Cela veut dire ayebaki na ye Nzambe te. Kasi na tango na pasi to liwa liboso na ye, wana akomi kobela, Nzambe bikisa ngai. Nakanisi mokolo moko na pepo, toza kopumbwa likolo, Na likolo kuna ezalaki mbula makasi, mopepe, avion eza koningana lokola moto aza kotambola na mabanga. Avion ezoningana tuku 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 tuku, ezali komata ezali kokita, osanti ke avion ekweyi. Bato bakomi kopanike, bongo ba hotesse bakomi kotangisa bato ndenge nini kolata jaquette, ba parachute, soki bapesi signal topumbwe tokiti na ba parachute. Bato nyonso bakomi kobanga. Bato nyonso bakomi kosambela, misusu babimisi ba chapelet, misusu bakomi kosambela. Ngai naza kotala ndenge mingi bato baza kopanike, ngai naza na kimia, nazotala ndenge bato siko bakomi, bato nyonso bakomi kosambela, moto na moto na chapelet na ye, moto na moto na bapriere na ye, moto na moto na nabi, ah, bato babangaka liwa na mokili. Ngai naza nanga kimia mpo nayebi ete soki nakufi, nake na ngai lola epa na Nzambe. Soki Nzambe apermettre to vivre na mokili, nakocontinue na ngai bomoi oyo Nzambe apesi ngai. Naza na kimia ti ntango moke bambonge wana eye kosila, mpepo eye kotambola malembe mpe tokontinue nzela. Bato basepeli, bato basepeli, bakomisi Nzambe, bakoki kosote. Nabi e eh, mokili banga liwa. Soki oza kobanga liwa, olie kutu obanga liwa, banga nde lifelo. Bato baza na kobanga lifelo te. Bato baza kosala masumu ndenge balingi, bayebi te ete bomoi oyo baza komema ekomema bango, ekosukisa bango na lifelo, na moto ya suka, moto ya somo. Wana bato baza kobanga te. Kasi soki amoni ete bomoi na ye ya se oyo, nzoto oyo elingi ye kufa, wana nde akomi kobelela, Nzambe, bikisa ngai! Nzambe, kanisa ngai! Ntango toza koteya sango malamu, ntango Nzambe azali koloba ete, Bongola motema, tika masumu, tosa mibeko na ngai, okozwa bomoi na seko. Moto oyo aza kotambola na kati na nzela na kufa, moto oyo aboyi Yesu Masiya, ye aza na kufa kati na ye. Bato baza kokipe yango te, eloko wana eza kobangisa bato te. Kasi soki bayebi te mboka eko bombe ekokweya na mboka biso lobi, to guerre ekobanda ekokweya na mboka na biso lobi, wana nde bato bakomi kopanike, bato bakomi kosambela. Tika ete tozwa mayele, tozwa bososoli, toyeba ete kufa ya nzoto ezali moke kotalisa na kufa ya molimo. Kufa ya molimo ezali bongo moto ya libela, ezali bongo kufa na libulu ya, ya moto oyo tobengi Geena. Yango nde esengeli moto abanga. Soki bato bamoni moto oyo eza na Geena, nabanzi bato bakotika kosala masumu. Kasi lokola tomonaka te moto ya Geena, toza komona yango lokola blague, lokola liseki. Mpe bato baza kosala masumu na bango ndenge balingi, baza kozwa makambo na Nzambe lokola liseki. Tika ete Nzambe akangola biso. Bomoi na seko ezali ete moto ayeba Nzambe. Moto oyo ayebi Nzambe akoboya masumu. Moto oyo ayebi Nzambe akotambola na maloba na Nzambe, akotambola engebene na mibeko na Nzambe. Ndakisa, tata moko aza na bana misato. Mwana ya liboso azali kosala oyo tata aloba. Mwana ya mibale aza kokipe kutu te oyo tata aloba, aza kotambwisa bomoi na ye ndenge ye alingi. Mwana ya misato azali kosepelisa tata na ye, kasi ntango mosusu aza kosala le contraire oyo tata aloba. Kati na bango misato, nani yango mpenza ayebi tata? Nani yango azali kosepelisa tata? Ezali oyo azali kotosa mibeko ya tata. Soki tata alobi ete mikolo nyonso nalingi bana nyonso na 18 heures bozonga na ndako na 6 heures ya pokwa, soki pokwa ekoti yambo molili ekota bino nyonso na ndako, mwana oyo alingi tata na ye, ye akotosa mibeko ya tata. Akozala na ntango te ya ko discuter, Oh, papa baza kopekisa ngai mpo na nini? Nazali libre ya kofanda na ba camarades na ngai ti heure ngai moko nalingi. Nakomi mpe mokolo, naza susu mwana moke te, nazali libre ya kotambola ndenge nalingi. Oui, ozali libre ya kotambola ndenge olingi. Kasi soki tata alobi bana nyonso na ndako na 18 heures, soki olingi tata na yo, soki oyebi tata na yo, na 18 heures okozonga na ndako. Lokola oboyi kozonga na ndako na heure wana, elakisi ete oyebi tata na yo te, olingi tata na yo te. Ata oyebi kombo ya tata na yo, soki Kasongo, soki pe Mankenda, soki pe soki pe Kazadi, soki pe Mangobo, soki pe Mbongo Pasi, soki kombo nini oyo kolinga Matondo. Oui, oyebi kombo ya tata na yo, kombo ya Matondo, oyebi kombo na ye, kasi oyebi ye te. Oyebi te mpo na nini apekisa yo bozonga na ndako na retard, oyebi yango te. Donc oyebi tata na yo te, oza kosala makanisi na yo moko, oza kosala baposa na yo moko, oyebi tata na yo te. Ndenge mpe bato mingi, baklisto mingi lelo oyo baza koloba ete bayebi Nzambe te. Boyebi Nzambe te. Boyebi nde kombo ya Nzambe, kasi boyebi Nzambe te. Mpo soki boyebaki Nzambe, bolingaki kotosa Nzambe. Bolingaki kotosa mibeko ya Nzambe, mpe bolingaki te kosala oyo Nzambe apekisi. Moto oyo asalaka le contraire ya posa ya tata na ye, ye ayebi tata na ye te, mpe tata na ye akolinga ye mpe te. Soki tata aza na mbongo ya kosombela bana na ye bakado, akosomba kado ya kitoko na mwana oyo atosaka ye. Mwana oyo atosaka tata te, ntango mosusu tata akozala kutu na esengo wana te ya kosombela ye kado. Mpo na nini? Mpo ete atosaka tata te. Lolenge mpe biso bato na mokili, moto oyo atosaka Nzambe te, ndeko na ngai, ko s'attendre te que Nzambe akobanda kosalela yo ba surprise te. Akoki kosalela yo, kasi na baye oyo batosaka ye, Nzambe aza oblige ya kosalela bango ba surprise ya kitoko. Bolingo na Nzambe ezali mpo na baye oyo babangaka ye. Bolamu na Nzambe ezali mpo na baye oyo babangaka ye. Bolamu ya Nzambe ya monene ya liboso liboso ezali bokonzi na likolo, lola. Lola ezali mpo na baye oyo babangaka Nzambe. Lola ezali te mpo na moto nyonso. Te, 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 te. Bien que Nzambe apesaka bato nyonso mopepe, mbula, oui, mbula soki ebeti ekweyelaka bato malamu mpe bato mabe. Wana Nzambe apesi bato nyonso. Mais lola, pff, Mpo na kokota lola esengeli ozala parmi ba enfants cheris ya Nzambe, bana oyo Nzambe alingaka, bana oyo Nzambe asepelaka. Ndenge Nzambe alobaki ete David azali moto engebene ya motema na ngai. David azali moto oyo motema na ngai esepelaka na ye. David azali moto oyo apesaka ngai esengo. Na baye oyo batosaka Nzambe, bango nde bazali bana oyo bakokota na nkembo na lola. Bango nde baza na bomoi na Nzambe. Bango nde bayebi, bayebi Nzambe. Bomoi na seko ezali koyeba Nzambe mpe koyeba Yesu Masiya. Koyeba Nzambe ezali kozala moko na Nzambe, kokota na bondeko ya bozindo na Nzambe, kotosa mibeko na Nzambe, kobondela Nzambe ntango nyonso, kotika bomoi na yo epai na Nzambe mpe kopesa bomoi na yo epai na Yesu Masiya. Yango nde bomoi na seko. Eza na bato mingi mpe oyo baloba ete bayebi Nzambe, kasi baboyi kondima ete Yesu Masiya azali Mobikisi ya bato. Baboyi kondima ete Yesu Masiya azali Nganga-Nzambe. Baoyo wana, lola ezali mpo na bango te. Bayebi Nzambe, kasi bayebi Nzambe malamu te. Batosi Nzambe te, pamba te Nzambe nde moto atindaki Yesu Masiya akufela biso na ekulusu. Mokili mobimba bayoka sango oyo ete Yesu Masiya akufa na ekulusu mpo na basumuki. Tokoki kokota na lola te obele na nzela moko oyo ezali Yesu Masiya. Bato baboyi na bango maloba na Nzambe. Bato balobi ete, Oh oui, mais Yesu azali kaka te ye nde moto akokotisa biso na lola. Banzela ezali ebele. Misusu kutu balobi ete Branham mpe akokotisa biso na lola. Misusu balobi ete ezali banzambe ya banzambe ya bakoko bango nde bakokotisa biso na lola. Misusu balobi kutu ete ezali nde Kimbangu nde moto azali Nzambe na biso. Vraiment! Est-ce que Kimbangu na monoko na ye atikala koloba ete ngai nazali Nzambe ya bayindo? To Kimbangu alobaki ete Yesu te moto akokotisa bino na lola, ezali nde ngai nde moto nakokotisa bino na lola. To bosambela na kombo na ngai Kimbangu. Kimbangu atikala koloba ndenge wana te. Kimbangu nde azalaki mosali ya Nzambe, azalaki kosala mokano na Nzambe, azalaki koteya kombo na Yesu Masiya. Kasi lelo oyo bato bakomisa Kimbangu Nzambe, pe bakomisa mwana na ye Yesu. Yesu atikala koloba ndenge wana te, Bible pe etikala koloba ndenge wana te, ezali nde bato babongoli maloba na Nzambe. Nzambe ayeba na kotalisa bato bosolo, Nzambe afongola bato miso, bato babima na kobunga wana oyo ekomema bango na lifelo, moto ezali kozela baye oyo nyonso bazali kofinga Nzambe, baye oyo baboyi kondimela Yesu Masiya. Bango baponi, baponi na bango bazala ba rebelles, balanda Satana, bayoka mongongo ya Satana. Baye oyo nionso baboyi koye koyokela Yesu Masiya, bango nde baye ba bandimi kolanda Satana, bandimi koyokela Satana. Lolenge na Jardin d'Eden, na elanga na Edena, Eve andimaki na ye koyoka mongongo ya Satana mpe kotosa yango. Nzambe alobaki ete mbuma oyo bolia yango te. Satana ayebisi ye, Oh, Nzambe azali contre bino. Nzambe aboyi bomona makambo. Po soki bolie mbuma oyo, miso na bino ekofungwama, pe bokokoma mayele lokola Nzambe, bokomona makambo nyonso polele lokola Nzambe. Tala ndenge Satana akosaka bato. Eva alobi, Ah, soki tolie mbuma oyo, soki tolie mbuma oyo Nzambe apekisi, tokokoma lokola Nzambe. Ah, tomeka kasi, ntango mosusu tokokoma lokola Nzambe. Miso na biso ekofungwama. Ezali bien, miso efungwama. Tala lolenge nini Satana akotisaka bongo elona ya mabe, nkona ya mabe na motema ya moto. Esika yo otosa maloba na Nzambe, olobi te, nakoki na ngai mpe kosala boye. Soki nasali boye, nakozala malamu koleka. Mpe moto aponi na ye a desobeir, abuka mibeko na Nzambe. Mpo na nini? Mpo na aluka ayeba eloko oyo Nzambe apekisa. Ntango Nzambe alobi ete, Yo elenge mobali, yo elenge mwasi, kosangana te na moto to kosala ekobo te yambo obala. Satana akokosa bato abi, oh, mais omoni soki osali na yo yango ata, ata soki obali te, eza mabe te. Ata soki ovandi kaka ndenge tolobaka, yaka tovanda, eza na mabe te, eza nango grave te, ekolekana na yango. Est-ce que Biblia elobi ete ekolekana na yango? Ekolekana te. Biblia ezali koloba ete baye oyo nyonso bazali kowumela na ekobo, moto ya lifelo ezali kozela bango. Baye oyo nyonso bazali ba impudiques, oyo nyonso bazali kotambola na pite, moto ya lifelo ezali kozela bango. Baye oyo bazali kobebisa nzoto oyo ezali tempelo ya Molimo Mosantu, oyo bazali kosuye nzoto oyo ezali tempelo ya Molimo Mosantu, Nzambe akopesa bango mbano. Mbano na bango ezali, pamba te nzoto na yo ezali ya yo te. Nzoto na yo ezali tempelo ya Nzambe, ezali ndako oyo Nzambe asala, ndako oyo Nzambe atonga mpo na ete ye moko avanda kati na ndako wana. Bongo yo soki oza kosala bisalasala na nzoto oyo, na ndako oyo ezali ndako na yo te, kasi ezali ndako ya Nzambe, yeba ete mbano na yo ezali. Tika ete toyekola kobanga Nzambe. Elenge mobali, batela bongo purite na yo. Elenge mwasi, batela virginite na yo. Lelo oyo, soki oyebisi bilenge ete kosangana te, kosala relation sexuelle te yambo obala, bilenge baloba, Oh te, esengeli, mpo na nini ozo kopekisa ngai? Yo nani? Nazali libre. Ozali libre, nzoto oyo oza na yango ezali ya yo te. Eza ya yo te. Basimbisi yo kosimbisa, badefisi yo kodefisa, bongo esengeli na yo kobatela yango engebene na mibeko na Nzambe. Soki osali oyo Satana azali kokosa yo, ndeko na ngai, okosuka na moto ya libela, mpe oyebi Nzambe te, mpe oza na bomoi na seko te kati na yo. Nzambe asunga. Yesu Masiya abondela mpo na baye oyo bazali bana na Nzambe. Yesu Masiya alobi ete, Naye kopesa bomoi na baye oyo bazali bana na ngai. Naye kopesa bomoi na baye oyo bakondimela ngai. Baye oyo bayambi Yesu Masiya, oyo bandimeli nkombo na Yesu Masiya, bango nde bazwi nguya ya kobiangama bana na Nzambe. Tala privilège oyo toza na yango, tala privilège oyo yo na ngai toza na yango ya kobiangama bana Nzambe. Tobiangami bana Nzambe ezali te mpo ete yo dimanche okendaka na esika ya losambo, olati kitoko, osali ba prière na yo ya makasi makasi ya mbangu mbangu, mpe otubeli tubeli okomi mosantu, mpe olobi ete nake na ndako na Nzambe. Oke na ndako na Nzambe? Oke na ndako oyo bato batonga, mpo ete ndako na Nzambe ezali nzoto na yo. Ndako oyo Nzambe atonga ezali nzoto na yo. Esika tokendaka ezali ndako oyo bato batonga. Mpe Nzambe avandaka te na ndako oyo bato batonga. Nzambe avandaka na ndako oyo ye moko atonga. Bongo nzoto na yo, ye moko atonga yango. Nzoto oyo Nzambe atonga yo, atonga mpe apesa yo, yo obongola miso, miso oyo Nzambe apesa yo, ba paupières, ba cils ya miso oyo Nzambe apesa yo, osepeli na yango te, bongo o changer, osali ba ba cils lokola hibou, lokola ndoki moko boye. Manzaka oyo Nzambe apesa yo, osepeli na yango te, oye kobakisa manzaka, osali manzaka lokola ba ndoki, lokola ba vampires. Mpe omibengi moklisto, surtout bandeko basi. Ezali mawa mingi komona baklisto bazali kobakisa manzaka oyo ezali bongo abomination, makanisi to mayele oyo Satana azali kopesa bango basala mpo na kofinga Nzambe, Mokeli ya nzoto oyo. Nzoto na yo ezali tempelo ya Nzambe. Yo ozwi tempelo yango, ozali kochanger yango, oza kodeformer yango. Non seulement ozali oza kobongola yango, kasi ozali komekola bandoki oyo bazala manzaka milai. Mpo na nini ozali komekola bandoki? Mpo na nini oza komekola baibu? Oza komekola soki mpe bambisi, baforme soki mpe ya nini oyo ezali koprovoquer kanda ya Nzambe. Baye oyo nyonso baza kofinga Nzambe, boyeba ete moto ya lifelo eza kozela Satana mpe baye oyo nyonso bazali balandi ya Satana. Mpo nalobi ete bozala baimitateur na ngai, bozala bamekoli na ngai ndenge ngai nazali momekoli ya Yesu Masiya. Soyez mes imitateurs comme moi je suis imitateur de Yesu Masiya. Bomekola ngai, bomekola mokili oyo te. Bongo yo ndeko oyo ozali kobongola poso na yo, oyo ozali kobakisa bikilakila, bisalasala na nzoto na yo, okoki kosukola, opakoli mafuta na yo ti osalisa, obongisi nzoto na yo, Nzambe akomisama. Kasi soki okomi kochanger lolenge ya nzoto na yo, okomi koluka ochanger poso na yo, okomi koluka kosala, kotia batire, bacouleur ndenge na ndenge, bafard, otia bacouleur na mbebo na yo mpona koattirer bato, mpona kokweyisa bato na kolula, oza kosala nyonso wana, nzoto oyo ezali ndako ya Nzambe ekomi bongo ndako ya baprostituées. Ekomi nango occasion mpona koséduire mibali, ekomi nango mpona kodistraire mibali. Suki na yo oyo Nzambe apesi, okomi kosalela yango mpona koattirer miso ya bato. Mpona nini oza kosala bamodèle compliqué? Ezali mpona bato batala yo. Nsima bato soki batali yo, basala nini? Baluka yo, balanda yo makango. Yango nde but ya vie na yo? Soki but ya vie na yo ezali wana, ndeko na ngai, oza na yo mosali ya Satana. Okokende na lifelo, okokende na moto na kufa na mokolo na suka. Kati Nzambe akangola yo. Mingi susu ya mabe, bato bazwi basuki ya soki mpe euti wapi, obakisi, otie na motu na yo. Nzoka suki ya motu ezali bomoi ya motu, suki ya motu ezali esprit ya motu. Yo sikoyo ozwi basuki oyo olokoti, osombi wapi, oyebi te soki euti wapi, otie na motu na yo, oza kobakisa badémon na kati na vie na yo. Soki motu yango azalaki ndoki, soki motu yango azalaki nganga, soki motu yango azalaki ndumba, to soki motu yango azalaki akufa na ye na cimetière, bapikoli ye, bakati suki, batekeli yo, yo otie na motu na yo, est-ce mpenza ozali motu? Est-ce mpenza ozali normal? Mpe ozali koloba ete naza moklisto. Ndeko na ngai, oza moklisto te. Oyebi Nzambe te. Oyebi nkombo ya Nzambe, oyebi nkombo ya Yesu Masiya, kasi oyebi Nzambe te, mpo oza kosala makambo oyo justement Nzambe apekisa, mpe oza kosala oyo Satana azali koyebisa bato. Oyebi Satana, oyebi Nzambe te. Ozali disciple ya Satana, ozali disciple ya Nzambe te. Kati Nzambe akangola, akangola bato na mokili oyo. Car ceci est la vie éternelle: connaître toi, Yahweh Elohim, le véritable Elohim, et celui que tu as envoyé. Tala, bomoi na seko ezali boye: koyeba.